Soki nazalaki ata courage, mbele nazwa Claude Wonga. Ozala wanga wa motema e, présence na ye, ezaleli na yo ekamwisa ngai. Basekaka moto te na mokili. Merlin le Prince aloba, tala ndenge nakoma kolela. Gashe kisoka Gileome onga dei totokoto tolukwikila Fredi Ndongala Irlandais Blanchard et tous na Amerika o. Tobeta mwa lisomo ya stade. Babi papa Herve, ndenge aobima kuna, direction na ye ekozala stade, mais stade oyo ekomi kaka stade, stade. Non, Stade de Martyr eza ya bato tout, eza ya Congo, eza stade ya leta. Werrason abeta wana, JB Mpiana abeta, vie na so Koffi Olomide abeta. Non, ba JB Mpiana waraboya mpe basalela yango concurrence. JB abetaki, Wera pa ya beti, bave Kester mpe baya bameka yango, bave Quadra mpe babeta yango. Ocomprendre, bato to babeta Martyr, mais biso na topesi position yango te ke tokoya kobeta na Martyr. Biso na tolobi na biso yango te. Soki tokobeta yango, eza mabe te. Tokobeta yango mpo eza ya bato tout. To se mesurer quoi, tobeta Martyr yango wana, voilà. Po Jésus de nyonso azalaka na bagaulois, bazalaka visible, bamonanaka ta babomba mai na yo ya miso, okolela masumu na yo. Naboyi osimbanga na nzoto, maboko na yo etondi makila, makila ya motema nanga. Ozokisi, otubinga nde likonga ye. Kende basukola yo maboko epai ya sango na yo Benitoma. Donc akobimisa nga na bikao. Pourquoi ofungola poto na tiabi, ekomi problème? Sose moko teleki lolemo nona elengi ya koshipe Kama Sutra sekelakisi ya otyolola. Oboya na ye kokomela eloko kotiela. Bakomaka su te, bakima biso par rapport à Jésus de nyonso azalaki te. Tocomprendre yango, eza nango mabe te, eza loi ya nature, mokili ya intérêt. Donc ntango Jésus de nyonso azalaka libanda, baactivité eyali atokobeta bo bato fubwakanga na ndule wana na otindela mwa fei otianga na liste, voilà. Mais lelo azalaki te, bato bakimaki biso, mais tozalaki mpe na baye batikaki biso te. Baloka babob Zatara, bavie na so, bakotie bascot, baya Janisi Tansunga Mputu, baya John Makaya, batikaki biso te. Tozalaki na bango kaka elongo, mais vraiment eyaki triste mpo na biso. Mais bobandaki kotravailler quand même? Totikali kokata boulot te. Mwa musique, baconcert ebanda obetama te, mais ka barépétition. Répétition na répétition. Bienvenue chez nous, nos abonnés de Concept Touch TV. Mbote, bonjour. Ça dépend heure libaku ya kolanda ba émission na bino kitoko ana kati ya Concept Touch TV, la vie de nos artistes, hein, elakisi ke vie ya ba artiste na biso tokenda nango bongo. En tout cas, bo s'abonnaka, bo partageaka ba émission, bo aimaka, ba oyo mpe na bo s'abonner te, par l'amour du Seigneur. Na lelo mosusu nakosenga bino te, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement. Soki bo s'abonner, bo partageaka ba émission, bo aimaka, ba commentaire na bino esalaka biso vraiment bien, esalaka mosala na biso ekende liboso, hein. Oyo eza bongo mwana kopi ya monene, autrement dit Cynthia Mbombola Kilimanjaro de la presse. Oboyi osali mokili na yo. Là, j'ai dit encore un grand merci à papa et maman, hein. Babi wana baboss na ngai, couple Milandu. Na nsima caméra naza bongo na Levi King Vision, babi oyo asalaka nabima kitoko na bandako na bino. Là, je vois Patrick Issa, Patrick Ifazé. Là, je vois Patrick Trifazé, babi. Babi, moi, mobile, mon batonda, ba million, tonda, ba mbongo, yonde, makambo, kanga ki chansa, oboy, osali mokili na yo. Nga, vraiment, na début, na linga koboka boka mingi te. Levi, vraiment, lelo nazanga moko te na plateau na ngai. Naza na moko ya ba musicien oyo baosala fierté ya mboka na biso. Babi musicien oyo à travers pembe na Jésus de Nuance, qui est Papa Hervé. Babi mikolo bazobenga ye Mandela de la musique, hein. Hein, Papa Hervé déjà libanda, tomeka mpe kozwa ba news wana na bato vraiment bazalaka penepene, veut dire que bato bazalaka vraiment penepene ya Papa Hervé. Naza bongo na Mati de Gaulle, hein. Tokomeka mpe kosola na ye. Levi, fungola biso plateau, toyamba bongo invité na biso ya lelo. Bonjour. Bonjour. Moyembi. Ouais. Bonne santé? Santé très bien, très très bien vraiment, na grâce ya Nzambe. Tolamuki kitoko, totelemi, tokomi ti awa, donc santé eza très bien. Obimisa elongi ya maboye ndeni oza na esengo? Non, nde naza wana. Oza na esengo? Nde naza wana, non, naza na mawa te. Eza na charisme émission ti. Esa émission na mwa mwasi, foza mpe na mwa attitude nango. Mwa mobali faut mpe trop brutal, mais mwa mwasi faut mpe mwa doux. Oh, voilà, ezalaka ekenda bongo. Santé ndeni? Santé très bien, santé mpe na très bien. Taka na telemi na komiti awa, donc na piqué crise na nzela te, na komiti awa, donc c'est bon. Nzambe azwa lokumu. Bato baolanda biso, nayambi Patrick, nayambi Mati de Gaulle. Mati, okosala biso mwa eloko moko te, bato baolanda biso bacomprendre que eza vraiment nde yo toyambi. Soki nazalaki ata courage, mbele nazwa Claude Wonga. Ozala wanga wa motema e, présence na ye, ezaleli na yo ekamwisa ngai. Basekaka moto te na mokili. Merlin le Prince aloba, tala ndenge nakoma kolela. Gasher Kisoka Gileomeonga Deito Tokoto Tolukwikila Fredi Ndongala Irlandais Blanchard et tous na Amerika o Gile Mavakala Charlie Mbosharana e Amelia Luzolo. Bravo! Wana deuxième, wana osala ni deuxième? Nga na deuxième chanteur, deuxième voix ya Congo na génération na ngai. Ya Congo na génération? Na génération na biso. Oza sûr? Mpona Congo tona bamusicien? Baza ebele, baza ebele, mais bayebi qui est Mati de Gaulle. Ouais, bayebi qui est Mati de Gaulle, po Inzulukable banda na banda tilo na kaka la page. Voilà, toute baalbum nyonso tobimisaka, de Gaulle atiaka empreinte oyo etikalaka. Soki totali mambo yaka kala, toye na ba so toyeba eloko nini batio na motema mpo lelo koma boye ngai. Ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît, mon amour. Motema na ngai ezoreproche nga nanu nasepeli te. Gi bokopolo ya Cynthia kotisanga ntina ya destination ya elengi nayoka bien. Héritier Mokubaka wana, Cynthia ya Gi Bokopolo mobali yango, Gi Bokopolo mwasi na ya pale Cynthia nde tobwakaka bango bongo quoi. Donc Cynthia Mbombo nde donc. Osala ndeni mpo garder énergie oyo? Bon, secret ya voix eza repos. Okotambolaka tambolaka trop te, il faut olalaka mwa trop, ozwaka repos trop, voix no osentir yango acoustique. Oganga na école wana ya baanimateur, mais nakomomona bachanteur mosusu bamoko oganga kokima mbango. Kosala sport eza nango mabe te. Nga nazalaka na ba outillage na ngai ya sport na ndako, na vélo na nga sport, nasalaka baexercice na ntongo, nakumbi vélo na ngai, nati mwa ntango na sentir kilométrage ebele, nakiti, napemi mwa ntango, toketoki esili, esili na lave, nalosamba mosusu, navai na ngai, na otala TV. Mati de Gaulle, tokotaka na be ya lisolo. Tozalaki na sango ya mawa oyo estressaki vraiment, en tout cas bato ebele, arrestation ya Ferre Gola na Poto. Opasse bato wana comment? Ntango nouvelle wana nano ya kokanga Ferre Gola, ozwaki yango ndenge nini? Puis temps wana tu papa Hervé apasse na prison, opasse batemps wana ndenge nini? Eza nouvelle moko oyo ngam nango natikali kosepela yango te. Ezalaki mpena triste mpona biso et puis mpona ngai, mpona yebi esika tozwelaka wana, toza na esika mosusu te. Premièrement, esika tozwaka wana eza wana, c'est notre patron. Soki aza libre, baactivité ezali, tozozwa oyo tozwaka quoi. Mais ntango oyo aza te, bato bavake bavacance, po bato bakendeki bavacance, obengeka na vacance, sekelakisika kotyolola te, ede te. Oboya na ye kokomela okotiela. Bakomaka su te, bakima biso par rapport à Jésus de nyonso azalaki te. Tocomprendre yango, eza nango mabe te, eza loi ya nature, mokili ya intérêt. Donc ntango Jésus de nyonso azalaka libanda, baactivité eyali, atokobeta bo bato fobwakanga na ndule wana na otindelo mwa fei otianga na liste, voilà. Mais lelo azalaki te, bato bakimaki biso, mais tozalaki mpe na baye oyo batikaki biso te. Baloka babob Zatara, bavie na so, bagotier Mascot, baya Janisi Tansunga Mputu, baya John Makaya, batikaki biso te, tozalaki na bango kaka elongo. Mais vraiment eyaki triste mpo na biso. Mais bobandaki kotravailler quand même? Totikali kokata boulot te. Mwa musique, baconcert ebanda obetama te, mais ka barépétition. Répétition na répétition wana kutu topemisi te, totikeli bato temps te. Direct chaque jeudi répétition, mardi, jeudi, mardi, jeudi, donc etikali korater te. Bato mpena babandaki komona biso so torépété mardi coulisse, jeudi totie direct, en direct na Instagram, bato tu bafana Jésus de nyonso bandi kosavoure biso wana. Donc c'est ça, voilà. Tolali, tolamuki lelo siko papa Hervé libéré. Voilà. Babi papa Hervé lelo libre. Ozwa nouvelle wana ndeni mpe na minti ozoyoka ndenge nini? Parce que c'est la joie, hein? Naza na plaisir, bamona teke na bimi. Parce que bato balobaki ebele trop. Bato bamoni teke nga na bimi. Nabimi mpena naobima ndeni, osala émission ndeni, oloba nini? Po bwado ozela biso, botuna biso kaka Kagame balobi 50 ans, bato ba biso bazopesa ba 25. Bamagistrat baka na Kina bakataki déjà, bamagistrat fitol oyo ya Kini ayebi ta domaine yango te. Voilà, bamosusu bakataki ba 25 ans, bamosusu bakataki ba 30 ans. Biso mpe babiki azali nde na prison te, abela nde liboma. Ah, moto na moto ayaki na ndenge nalobaki. Biso abela liboma, abimi boseki, baa na problème te. Fallait continuer ndenge esili bo, baa na problème, bakoteka su te. Bamwa ata Amazon kuna banda telemaki likolo wana, donc azokita te. Donc soki ezalaki yango, donc seke baa na problème. Mais vraiment, franchement, na félicité bino parce que namoni dynastie, malgré papa Herve aza te, dynastie ezokende très bien, bosala bapromotion. Si, promotion yaki mpena, promotion mpenza. Tobandaki mpena, tolingaki tolalisa et après tokozwa stratégie, tobimaka TV. Tokoma kobima na TV chaque dimanche. Tozoponaka chaîne. Lelo chaîne oyo toleki na RTNC, chaîne wana toleki kuna na RTGA, wana kuna dimanche wana toleki boye, wana oyo toleka, toleki na Kini 24, ba RTNC nde totamboli, mais en groupe. Moto akobwaka, moto obwaki mwa mabanga, olobi koloba mpena ezalaki mpona biso te. Koyemba kaka nde bongo, guitariste ebeta guitare, chanteur yemba, tozalaki kaka bongo nde yango totamboli mpena bongo, voilà. Botamboli vraiment bongo. Tolali, tolamuki lisusu, tozolala kaka, tolamuka makambo oyaka, toyaka, tolamuka makambo elala, tolali lisusu, tolamuki, tomoni acoustique ya Miel de Son oyo napesi mbote esika azali, arendre grand na ye, motu na ye bayeba, confrère na ye hommage. Nde balobaka aimons nous vivants. Bino siko bana Ferre Gola, ntango bomonaki acoustique wana? Coup de chapeau na Miel de Son, aza collègue na nga et puis ancien collègue na nga na Les Marquis de Beaux Garçons. Non, Les Marquis de Beaux Garçons, Les Marquis ya Jésus de Nuance. Avant kota Quartier Latin, Miel de Son payaka la dernière minute avant Jésus de Nuance akota Quartier Latin. Miel de Son yaka, tozalaka ne mpe elongo, mais epesaka te. Jésus de Nuance akota Quartier Latin, na biso nyonso tokendaka vers Maison Mère. Ngai na ye toyaki bama ya sika na Maison Mère. Ngai, ye, JR Maro, toyaki 3. JR Maro otaki Poto, biso na Miel toyaki na Kip. Tokutaki batade bakomba ancien Bacappuccino, tokutaki ba J3, tobanda kotravaille na bango. Donc Miel de Son, vraiment coup de chapeau. Et puis na sentir voix na ye vraiment puissant, comme ndenge alobaka kaka Miel de Son, double revolver. Vraiment, il a bien chanté na voix na ye, très très bien vraiment. Donc alakisi oyo aza quoi, voilà. Namonaki mpe Patrick Beckham, batindela ngai lomubo ya Ferre Gola, Patrick Beckham payembi. Vraiment coup de chapeau na bandeko tu wana, bandeko nyonso wana. Vraiment, Patrick Beckham mpaza moko tozala na ye, ye ayeki ba 2000, ba 2011, ba 2011 2012. Patrick Beckham toyaki nini orchestre. Après chez biso akendaka pa moke ntonga Didi Lacoste, nde akende koévolue. Donc vraiment coup de chapeau, il chante bien, bon chanteur. Nayebi ye banda kala. C'est vraiment bato vena, c'est à féliciter quoi. Donc merci beaucoup vraiment. Bina file mpe tomonaka na Kabinda, asalaka quelque chose, balata vraiment na ba-t-shirt, voilà, bani balata. Vraiment bacoup de chapeau na bato tu basoutenir biso pendant temps wana nyonso ya gale, badepli Pomba, bato tu wana, vraiment coup de chapeau na bango, vraiment merci. Ebemeli ya Ferre Gola, qu'est-ce que vous préparez? Bopréparele biso nini? Toyebi te aoya sikoyo to ndenge nini, aza nao na Poto? Non, sortie na ye eza conditionnel. Akoya na sikoyo te, mais dans les bamois ezoya, bamois suivant oyo ezoya, baprochaine mois ezoya. Donc Jésus de nyonso azala na biso na Congo nde pabimi bo azoprofite mpe kaka mbala moko asala bafinition album na du niveau ya Europe. Déjà na bacollègue na ye, baancien collègue ya Wenge oyo baza na Poto, baotravaille kuna. Et puis ntango akosisa na bango, nde ayebomba mo tobandi bato démarrer baactivité, baévénement nyonso ezalaki oyo, baconcert ya baCôte d'Ivoire, baconcert ya de partout ezalaki, babiki ezalaki annulé, eza annulé te, eza nde reporté par rapport à conduire makambo toyaki nango. Ndenge azobima boye direct, déjà tokoattaquer déjà makambo, déjà to évoluer quoi, voilà. Tobeta mwa lisolo moke ya stade. Babi papa Herve ndenge aobima kuna, direction na ye ekozala stade, mais stade oyo ekomi kaka stade, stade. Non, Stade de Martyr eza ya bato tu, eza ya Congo, eza stade ya l'État. Werrason abeta wana, JB Mpiana abeta, vie na so Koffi Olomide abeta. Non, ba JB Mpiana waka oyo mpe basalela yango concurrence. JB abetaki, Wera pa ya beti, bave Kester mpe baya bameka yango, bave Quadra mpe babeta yango. Ocomprendre, bato tu babeta Martyr, mais biso na topesi position nango te ke tokoya kobeta na Martyr. Biso na tolobi na biso yango te. Soki tokobeta yango, eza mabe te, tokobeta yango mpo eza ya bato tu. To se mesurer quoi, tobeta Martyr yango wana, voilà. Po Jésus de nuance azalaka na bagaulois, bazalaka visible, bamonanaka. Tomonaka to bazalaka visible nde toyoki yo bawerasonique bazalaka visible, tomonaka bango. We JB Mpiana toyebi bafani ne bayaka, tomonaka bango, bandule na ye bazalaka te. Bagolo baka ye baka Jésus de nuance ka bagladiateur bagolo baka ya biso tane bamemi biso likolo tala banda tovanda mais nga namona baexistaka te mpo na Amazon tomona bango te. Tenga na nini so bafano baexistaka, tomona na Amazon kuna premier. Amazon nde makambo. Kuna ekosaka te, kuna eza ya biso te, eza ya bafrançais kuna. Te, featuring elobi eloko te. Featuring eza échange culturel, mais teka nde na Amazon kuna ekosaka te. Na chaîne YouTube noko booste, eza problème te, eza problème yango te. Omoni pregana na palais, nga mpe nabeta musique te na palais, nga ataka nde TV. Omoni succès fou eyaka na ndako, ekosaka te. Succès fou ekosaka te. Omoni pasteur wana na église oyo apinaki ndeko frère alobaki tala nsima zonga moto. Pasteur ayoka musique ya mokili te, mais ndenge azoleka na nzela ezolanda ye nde elobisi yango na église. Po biso kota ti na église, pasteur pa te yango bani tosala te, toyela te, tolobaka nde vérité. Makambo nde ezokende, fo koloba vérité ndenge ekendaka. Biso tolingaka polémique te. Ndenge kuna awa soka polémique ekota, omonaka alobi bapekisi biso no bopema na botika no YouTube. Parce que mikolo babi bino nde makambo. Voilà. Babi bagaulois nde makambo. Voilà, yo moko oyoki. Stade mpe sikoyo nde eza na naoka Mark Auza alobi ke soki stade wana etondisa ntuka bokotambola mitakala. Te, ngai te, ye nde moto abaki kotambola motakala wana. Makambo wana propos na ye. Eseki etonda. Nga nakoki kotanga bamutakala te po regala osepela te. Papa na bango aza bolumbu, atambola, atambola mena nzoto ya Yesu, nzoto ya Yesu libanda. Non, il est devenu comment cet homme? Mais kotonda nango petit par rapport ka ya musique ya mboka, fierté ka ya mboka na biso. Bon, nga nazozela namona etonda, nga na tiango point te, me naozela nde chance nga napesa na orchestre na biso, mpo soki chance wana esuri, eza na intérêt na nga te. Fierté ya mboka te, eza fierté na ye, mpo awa toza na Congo. Fierté ya mboka, so abeti na Nigeria, abeti wana nde fierté ya mboka. Ntango ozobeta na Congo, eza intérêt na yo te, ya biso te. Voilà, comprenez que en tout cas je suis avec moko ya musicien baFerre Gola, mais tokende ka bongo, bocomprendre kaka ekenda nango bongo, ya nango polémique te, ya par rapport à lisolo ndenge ezokendele. Lobi eza le 11 août, eza jour ya décès ya Madilu, oyebi? Nayebi kutu lisusu te, orappele nga vie na biso. Mon Dieu. Voilà, nayebi susu te, vie na biso, grand chanteur ya mboka, faut rendre hommage na ye. Bongo ntango na ngai natala TV na pokwa na ngai na comprendre wana sikoyo déjà lobi déjà tongo tota babomba mai na yo ya miso, okolela masumu na yo, naboyi osimbanga na nzoto, maboko na ye etondi makila, makila ya motema nanga ozokisi, otubinga nde likonga ye, kende basukola yo maboko epai ya sango na yo Benitoma. Donc voilà. Question na nakoposa nsu te parce que obe oyebaki te, mais normalement bamoni ntango nayoki mbala mona koti, voilà, po wana. J'allais dire ceci: lobi eza jour akufaki, et puis papa Hervé ainterprétaka ye trop. Si si. Ndenge natuna, boprépare nini? Bon, Jésus de nyonso na moye te, malgré aza te. Jésus de nyonso na ye te, moye topesa programme eza te, puisque ntango ya kokóma akoya na Kin, tobandi sikoyo baactivité na biso nde tokoyeba makambo tokosala. Eza na nzambe mombo Jésus de nuance ainterpréta kota mpe mwa voix ya Madilu Système mpe ya son âme, eza nzambe nini yango mosusu? Ola makambo ezali minene, Franco ebelelaki na Amerika o Ferre Gola mpe abeleli bachérie, balobi likambo eza ya Kamasutra o ya kokaresenga ya kobinisanga na bikao. Pourquoi tofungola poto na tia bi ekomi problème, sose moko teleki lolemo nona elengi ya koshipe Kamasutra. Bato balobaka soki Ferre babilo mwa. Wana yayi Pepe Kale. Wana ezaka Pepe Kale. Alobaki na ngai nzela ya kozonga, butu mobimba nalali te se bapense. Voilà, mambo mpona mpe ya sona Pepe Kale ya Mpania. Donc biso tu, donc baa bagrand. So moto ayebi makambo na ye, ayebaki makambo na ye, faut kohonorer, quoi, voilà. Papa Pamba Lekuru, bato tu wana, donc faut kosala papa na bango. Wana namoni sepesi mon vieux Dom na Lille, babi oyoki na yembi moyembi ekendaka kaka boye moto. Président Dom na Lille, bamoto ebele naa na numéro na ye, vraiment ba coup de chapeau. Nayoki lisusu kombo na ye, esalinga bien, donc. Wana moto moko malamu, moto moko bien makasi. En tout cas, nakozwa na ngai yo tombeli te, toshite na biso, pesa biso mwa programme ya mouvement. Programme ya mouvement, dimanche déjà tokobeta match na bajournaliste, bafan ya Jésus de Nuance, na bamusicien. Bamusicien na bajournaliste. Tokobeta match ensemble na terrain sos à partir à 13h. Bafan nyonso ya Jésus de Nuance bazala na bakuta biso, tokobetala bango ensemble. Donc à part ça, concert eza na pokwa, événement moko eza lokola répétition moko spéciale mpona honneur ya Jésus de Nuance. Tozala toujours na Les Honorables, place torépété instrument, kozala na bamatile ko tokolia lisango, tozala wana. À part ça, toza na barépétition na biso. Lobi deya toza na direct na biso comme d'hab, chaque jeudi na Les Honorables, mardi, jeudi tozala na Les Honorables wana, tozorépété wana. En attendant 1 2 3, ezali na mwa quelques problèmes, toza na quelque part, tozongi kuna te, tozonga ya place na biso. Eza place na biso, torépétaka siège na biso, mais toza nano tokimaki bango te. Baproblème nde ezalaki, badégageaki bato, tokimaki bango te. Balingaki moto akɔta kuna susu te. Siko balingi bakɔta te, biso totika barep, tozelaka ti mokolo na dossier kosila yango. Loka toza na boulot, tondo kochauffe quelque part. Soki basisi nde makambo na bango ndenge esili boye, nde tokozonga kuna. Voilà, confirmation voilà. Parce que oyebi kaka par rapport à par Voilà, c'est sûr. Ok, continue. Yango wana, donc bato tu balingaka Jésus de Nuance bayebi deya baplace na pesi mpo bayaka. So tozongi nde 3 mpe tokopesa sur programme yango, po place tozala mpe eza vraiment monene te, eza na moke, eza mpena moke, eza place mo vip makasi, donc eza mpena dimi. Mais ntango mambo kozonga na bayende 3, tokopesa programme. Donc à part ça, napesi mbote na ve na nga Janisi Tantunga Mputu, nabosani te Berado Prince de Zamunda, les maîtres de l'air, maître Trésor Pembele, Zave Nzala Lemba, Dorcas Mwilu, Fader Mabula, Mobala Libinza, Yannick Kayenga, la monnaie invisible, Ne Chapidi plein de grâce, Dadi Mavungu Vungule, nabosani te Bernard Cavalli, Papa Yoji, Gino Selo Hollandais Noir, Tonton Lukwikila Mantiale, Yala Di Galvanda ya Diva, nabosani te ya John Makaya, nabosani te bambote ebele, Josiane Baya Diwenge, la femme aux lèvres pulpeuses, la figure angélique, la Nicki Minaj congolaise, nabosani te Amelia Luzolo, nabosani te Marie-Jeanne MG, Marie-Jeanne MG wa 30, MG wa Ndanda, MG 30, bambote ebele esika azali, Sandra Marie Antonio, nabosani te Trezeguet, Trésor Boulankai ya Iguette Lamele, la Turque Noire, nabosani te Christian Lukoki Poto na Poto, Serge Lukoki Maneke d'Orléans, Julivano Ombembwa, Jires MC Mundele, Kovo Kitembo Coffre-Fort, Blaise Ndungi mon frère, nabosani te Pongo Pontiac, bato tu balingaka Mati de Gaulle, bambote ebele oyo natangi bango te, yakama mvwama, bambote ebele esika azali, ve nanga Dola Nzimbu, bambote ebele, bato tu donc Jado Mfumu na Zélande, bambote ebele, ya Simoka Ndekila, bambote ebele esika azali, Ambrose Japon de Luxembourg, bambote ebele esika bazali, bato tu wana bayebanga mpo natangi te, vraiment boexcuse ngai, naza na bino elongo à la prochaine tour, à la prochaine émission nakobora bino. Voilà, merci beaucoup, merci na yo mpe Mati de Gaulle. Voilà, invitation na ngai là, je dis un grand merci na bato nyonso vraiment bolandaka biso. Nabosani bino te, baboni na biso, nga mpe nabosani bino te. En tout cas, je vous aime tellement, parce que bino nde bosalaka ke biso totalamaka. Bacommentaire na bino, baj'aime na bino, bapartage na bino esalaka biso vraiment kitoko. Baoyo mpeno basabone te, botalaka bémission, so otali obimi. En tout cas, s'il te plaît, so otali nga vraiment lelo, zwa courage ya kosabone. So osabone, esalanga bien makasi. Donc oza tellement wana eloko opesanga te, moko kaka kosabone na olibone na wana kaka nde vraiment esalanga bien makasi. Je dis un grand merci na baboss na ngai, baboss na ngai, napesi bino mbote. Babi couple moko vraiment pas comme les autres, couple Milandu, merci na confiance bopesa Cynthia Mbombo, autrement dit mwana popi ya monene, la Kilimanjaro de la presse. Bopesanga vraiment opportunité ovanda awa. Levi King, babi abimisanga kitoko makasi. Vrai ou faux, bokommente na bacommentaire na bino. Je dis un grand merci na bato nyonso to bana nsima caméra, babi baconfrère nga natambolaka na baconfrère, baconcert te, baconfrère nalingaka mingi, bagarçon, batonton, parce que bango batonton basola vraiment kitoko makasi. Oyo nyonso na besoin libanga, numéro nango eza affiché, benga tosolola, parce que bino boyebi libanga ezalaka mwa cope, eza mbongo. So Nzambe azongi te, tokutana prochainement. Bisous, bye.